Balobi samedi toya mobondo boto bote. Soki gaz ekobeta, ekobeta samedi. Est ce que mutu moko ayoki nga? Est ce que mutu moko ayoki nga? Tolobaki mpo na mboka oyo Kongo oyo ekoya. Nazoyoka bino te, nazoyoka bino te. La situation du pays est grave. Mboka eza na mpasi ya kosakana nango te. Ntina université ya Unikin bakoma okotela baétudiant. Boyoki te, boyoki te? Baétudiant, la jeunesse, l'avenir de demain. Bozomona te, bozomona te? Bozoyoka te, bozoyoka te? Peuple nde achangeaka makambo ya mboka. Mboka bachangeaka yango na minduki. Nous allons réclamer la paix le samedi. Nous allons réclamer la paix. Soki bakobeta gaz, basala nini? Soki bakobeta gaz, basala nini? Tokoya mobondo. Tala, secrétaire général efalaka azala na biso ya lelo, bakangami na embouteillage, mais samedi ekozala. Tokotika Kabila, Nanga na Tshisekedi basakana na mboka soki moke. Peuple congolais, makambo oyo tobanda koloba yango banda 2019, banda braquage électoral, tolobaka likambo moko: tobongisa mboka lisanga, totala pasi ya population. Omoni lelo Kabila ake Goma, ake Goma. Boyoki to boyoki te? Omoni bili to bomoni te? Mzee Laurent Désiré Kabila ayaki na munduki awa, nakotisa Barwandais banani? Ye to ye te? Ye to ye te? Yo na Tshangu okangaka rebelle ya solo to ya lokuta? Okangaka rebelle to okangaka ye te? Balia frappe. Telema, Kongo ezotala yo, mwana Tshangu. Ozali. Soki totelemi te mpo na kimia, c'est-à-dire ke biso toza bana Barwandais, biso toza basi ya Barwandais. Boye to boye te? Telema. Message oyo tolance, kobanga te. Fayulu asi ayebisa yo, tika kobanga. Omoni bango nyonso baponyoki. Fayulu akimi moko, yo akimi Kisasa yenye. Samedi tokozala kuna na se. Samedi tozala te, tozala kuna na se. Ata sécurité oyo bozala boyoka biso. Samedi tokozala na nzela pour réclamer la paix. Soki bino bato ya UDPS, mosala bino kofinga bato, bozomona te ke mboka eza na danger, wana etali bino. Tokobunda na nzoto te, tokobunda na molimo. Tokobunda na nzoto te, tokobunda na bitumba ya Kongo. Bunda na nzoto te, bitumba ya Kongo. Bunda na nzoto ya baloyo, bunda na molimo. Martin Fayulu abundaka na nzoto te, Martin Fayulu abundaka na molimo. Bana ya Tshangu babundaka na nzoto te, kaka ye babundaka na mo bitumba ya Kongo. Na nzoto ya maloyo, bunda na mo bitumba ya Kongo. Bunda na nzoto ya maloyo, bunda na oya ya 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 ya, tobundela Kongo, peuple. Ntango toyaka, toyaka nde kofinga bato, toyaka koyiba, toyaka koluka solution mpo na makambo ya mboka. Tokomi na ngonga oyo il faut une solution. Solution eza mibale te, eza misatu te, eza mine te. Tombola papier oza nango, tombola papier oza nango. Solution ezali moko. Il faut tofanda, il faut tosolola. Nations Unies alobi, ndeko Tshisekedi, okoka bitumba oyo te na nzela ya minduki. Boyokaki to boyokaki te? Union africaine alobi, bitumba oyo moyen continue eza te, il faut dialogue. Toyoki to toyoki te? SADC alobi, Rwanda alobi, Nairobi alobi, Tanzania alobi, bato nyonso balobi il faut bovanda. Bana ya Kongo oye, mais ndeko Tshilombo ntina nini azali koboya dialogue? Est-ce que bayokanaki te na ndeko Joseph Kabila bakabola mboka oyo? Tobandi komona neti bayokanaki. Bilu wana balobelaka mikolo nyonso, tomonaka te. Eske bayokanaki te ke mboka bakabola yango? Mpona nini ndeko Félix Tshisekedi ase précipité na lombango mpenza, aleve baimmunité de façon arbitraire, e ndeko Kabila ake na Goma akosala rapport pa ya nani? Akosala rapport pa ya nani? Ayamba bato ya banzambe nzambe, ayamba bachef coutumier, ayamba bango moko bata after. C'est le triangle de la mort: Joseph Kabila, Tshisekedi na Nanga. Balingi Congo te, mais il faut sikoyo totya intelligence de temps. Tolingi Congo ya lobi ezala ndenge bitumba oyo totya yango na motu. Ezala bitumba ya contre Félix Tshisekedi te, eza bitumba po baluka babalkanize mboka na biso nyenye. Mais lolenge oyo ndeko Félix Tshisekedi azokumba mboka, lolenge oyo azosala bacombine na ndeko Joseph Kabila, eza komona polele ke balingi badistraire yo peuple congolais. Félix Tshisekedi azosolola na M23, azosolola na bananga. Ye moko alobi Joseph Kabila mokonzi ya M23. Bon, sikoyo Joseph Kabila yango mpe ake na Goma. Ils sont dans un jeu. Il faut Congolais yo otelema, il faut telema. Aventure oyo il faut to arrêter yango. Tala, kokabola Soudan ebandaki kaka boye. Kabila créa zone tampon oyo babengaka na français zone tampon. Aza nani? Aza nani? C'est un ancien président de la République. Mwana Congo oye, tosigne mokanda na Joseph Kabila, tolobi biso nyonso tondimani ke crise eza makasi na Congo. Boto boye te? Tolobi solution eza kaka moko, dialogue. Boye to boye te? Ye moko mpe asigne mokanda, alobi solution eza dialogue. Mais tomoni yaki omonana na Goma. Tokotuna to tokotuna te? Tokotuna to tokotuna te? C'est-à-dire kakalukilaki yango, akalukilaki yango. Fungola misu mwana Congo. Kabila alobi akokota na partie orientale, Olivier Kamitatu alobi akokota na Goma. Akoti na Goma to akoti? Joseph Kabila ake Goma, Olivier Kamitatu alobi opposition nyonso basangana nsima ya Kabila. Okondima yango? Okondima yango? Moko te. Aza nani moto wana na baboti awa? Distraction te mwana Congo. Kanga makambo oyo président eli alobi. Nyenye nyenye alobi mpo na Congo, soki na Kabila nakosigne. Mpo na Congo, soki na Félix Tshisekedi nakosigne. Me basala biso badabada te, babeta biso mosenzo te. Baa bato ya mayele mabe. Voilà mwana mayele, baza bato ya mayele mabe. E makambo oyo ndenge tocomprendre yango, nayebi so déjà le président élu Martin Fayulu azoloba mpe azopesa mot d'ordre na bacongolais semaine prochaine. Otomo te. Oyo ya distraction eza lisusu. Tosi tokufa, tosi tosoka, tosi topola mpo na mboka oyo. Topesana bagasi. Eza heure oyo yo fo telema. Motu nyonso aza na besoin kimia. Tomoni baki ya Lome batamboli, mokonzi ya Lome aye awa, mokonzi ya Togo. Tomoni baémissaire ya Union africaine nyonso baleki awa, bazondima dialogue. Mais mpo na nini ndeko Tshisekedi azali koboya yango? Sikoyo peuple yo ndo fo réclame yango, peuple fo réclame kimia na Congo. Boto bote yango nalobi, samedi tokoya mobondo, kotikala na ndako te, benga moninga na yo, okotambola na nzela mpo osenga bato biloko ya kolia te, okotambola na nzela mpo olongola bilamba te, okotambola mpo na kosenga kimia na Congo. Na bademokrasi nyonso ya monde, yoka ngai, bazwaka solution na nzela. Réclamation ya peuple ezalaka na nzela, ezalaka na minduki soki moke. Yango wana message essentiel oyo toza nango. Tosula te ya kolobaka mingimingi te, tozosula te ya koyembaka mingimingi te. Tobundi bitumba oyo, mais Félix Tshisekedi alingi asala makambo asalaki na élection ya 2023, simulacre d'élection. Azo créer Joseph Kabila comme challenger, azo créer Joseph Kabila comme challenger, c'est-à-dire que moto oyo ngai nayokanaka nde makambo oyo bato bayebi te, nasalaki deal na ye, tocontinue, bato bayeba te. Martin Fayulu oyo bavotaki ye na peuple, totika ye na écart. Nalobi, congolais, fungola misu. Boye to boye te, nous allons mettre en échec ces complots. Wenalonge tata muze, wenalonge, wenalonge. Wenaloma, wenaloma. Wenaloma, wenalonge. Wenaloma, wenalonge. Wenalonge tata yembe. Wenalonge. Yosima Fayulu. Vous étiez contre la cohésion et vous vous êtes pour la cohésion. Qu'est-ce que vous en dites? Non, il était en retard, il n'est plus dans l'agenda de Katumbi. Katumbi a signé un document sur la cohésion nationale. Et je vous dis que d'ici quelques jours, vous allez voir qu'il va appeler son frère Martin Fayulu et il va s'aligner. Je n'ai pas besoin des opportunistes. Apparemment, il n'y a plus l'opposition en ce moment. Mais quand le pays est en danger ou que la patrie est en danger, vous allez parler de l'opposition, de la résistance? La patrie ou la mort. Quand le pays est en danger, mais c'est connu, c'est dans notre constitution. Il faut sauver la République. Vous savez écouter le discours magistral du président élu Martin Fayulu. Comparez ce discours-là au discours tenu le 18 juin 1940 par M. De Gaulle. Le général De Gaulle a parlé de trois choses: la patrie, le bon sens et l'honneur. Et Martin Fayulu a parlé de l'honneur, la patrie et la responsabilité. Mais Maître Moussa, je ne vous prends pas beaucoup du temps parce que maintenant là, on a une matinée politique bientôt là pour éclaircir le peuple congolais sur le point qui a fait un peu mal à la tête. Mais Maître Clément Moussa, hier on a appelé le président élu Martin Fayulu, le président légitimement élu. Aujourd'hui, le président élu, il est prêt à prendre la main de son frère Félix Tshisekedi Tshilombo pour un Congo uni. Et dans 2018, en 2028, il y aura des élections. Il y aura encore une contradiction entre les deux, ou bien comme Madame Soutinassou. Madame, on n'a pas besoin de faire des dessins pour ça. Depuis 1960, nous avons connu un seul monsieur qui a été élu par le peuple. C'est Martin Fayulu. Il y a eu un braquage électoral. Il y a eu ce que nous avons appelé le simulacre d'élection. Vous avez entendu que Martin Fayoulou s'est rencontré avec M. Félix. Et les Français disent entendre voir, ça fait deux. Vous allez vivre la réalité de cette rencontre-là. Dans le discours de M. Félix, dans le discours de M. Martin Fayoulou, il a demandé à trois personnes. Il a demandé à M. Félix Tshisekedi, Corneille Nangaa et Joseph Kabila. Un jour aussi, on le verra aussi parler, en train de parler avec les deux autres. Écoutez, c'est symbolique, madame. Corneille Nangaa fut le président de la CNI. C'est lui l'auteur du braquage électoral. M. Kabila, c'est un ancien président de la République. M. Félix Tshisekedi, c'est son successeur. Mais c'était un triangle dangereux pour la République. Maintenant là que nous voulons sauver la République, ça forme un carré. Il faut sauver la République. Nous n'avons pas autre chose que de faire ce que nous sommes en train de faire maintenant. Et aucun Congolais a un intérêt supérieur plus que la République. Et nous sommes dans les solutions pour la République. Vous avez suivi que M. Félix Tshisekedi a accepté de rencontrer les évêques. Vous avez suivi que M. Félix Tshisekedi a accepté la cohésion nationale. Mais c'est ça l'intérêt. Maintenant, nous devons y travailler tous pour que nous puissions bénéficier d'abord en tant que Congolais et obtenir cette cohésion nationale. Vous pouvez quand même l'appeler le président Félix Tshisekedi pour mieux modérer la Mais vous avez suivi, je l'ai appelé M. Tshisekedi. Vous voulez que je dise encore quoi? Je l'ai appelé M. Tshisekedi, c'est un monsieur. Le président. Pardon? Le président de la République. Non, ne revenez pas sur le braquage électoral. Merci beaucoup. Ça va faire mal.